Lelo bato ebele bakomi kojuge yo, surtout Wenge bakomi kojuge yo. Wenge oyo wapi? Hein? Wenge wapi? Et quand on parle de Wenge, donc tozwa Wenge bino tout ke ozala BCBG, ozala te te te, kokabola benga nyama nyama na nkombo na ye. Na nde? Nga na musicien ya Wenge BCB, nazala musicien ya Wenge BCBG, nazala musicien ya Wenge 4 x 4 te. C'est-à-dire makambo ya BCBG eza makambo ya BCBG. Maison mère eza ya ve na biso Werrason. C'est-à-dire na maison mère ya de musicien oyo babima mpe na maison mère baza. C'est-à-dire Wenge oyo yo olobela déjà na maison mère na problème na bato ya Wenge Musique ya maison mère te, orchestre ave na biso ya Werrason. BCBG mpe nazala problème na papa chéri te. Ozo comprendre? Nazala problème mpe na ba na bafanatique ya BCBG te. Je fais ma vie, je suis un musicien, soldat de Wenge BCBG. Nasala temps na nga, j'ai fait 17 ans quand même. Donc nao mérité barespect. Ozo comprendre? Nao mérité. Barespect na visa euti bakote kuna. Mais eza mabe te. Oyebi papa Lwambo Makiadi, première fois papa Wemba ya mboka oyo, papa Lwambo amemaki ye, elongola ye papa Wemba te, akufa vie bokula. Ozo comprendre? Ezalaka, eza na baorchestre ebele. Moni bave Reddy Amisi mpo baya awa na mboka oyo, eza bapapa Lwambo Makiadi. Question olobi so trop. Nazanga moko te, nazanga moko te. Bato ebele mpe bamoni. Omoni, makambo ya bien etikala makambo ya bien. Comprendre? Etikalaka makambo ya bien. Eza ya visa na nga, donc bamema nga, eosopa ngai ta. So nabaki yango, so nasopa na bato ebele, se tosopa na bato ebele. Comprendre? Et pourquoi? Po Aigle auta Quartier Latin. Yango nga nakoya na visa te, naye nango mpena, naza nango, eza yanga. Donc nga namona esika esopaka ngai te, epermettre nga koya koto kozongaka mpe naosala boulot na nga. C'était juste pour le boulot, voilà, et je suis là. Sikoyo par rapport ya orchestre, déjà toyeba orchestre eza. Terra Nova ezali bientôt, bientôt toprésente yango art na Paris année prochaine. Orchestre yango elamuki kaka lere ozwi visa to ezalaka déjà? Orchestre ezalaka nango, elamuki sikoyo. Wabila esengeli ya Facebook Trésor Congo, donc elamuki lere visa? Trésor Congo, oui, faut elamuka ti. Ah ouais. Faut elamuka parce que leader nango aye na mposa azwaka mpe fraîcheur, azonga, azonga, asala makambo ekende mbangu, mpo mbangu mbangu ezala. Ah ouais. Non, sans polémique, hein. Non, sans polémique. Sans polémique, mais esengaki kaka bongo na ndenge Miel azalaka, azalaka koto ermo oyebi ke aotikende Afrique du Sud. Aza koto, aza na billet ta. Ndeni moto azalaka na mboka wana? Natikaki akengela kinti. Miel de son. Na billet. Grand chanteur. Mais un problème ya billet, tobetana, okozala no na ozala kote mo ozala na babillet te, tobeta lisolo bato bana. Mais ozala na billet te ndenge nini? Ndenge azala na mbongo ya billet te. Mbongo elekaka batintsani, tout ça, tout ça. Mbongo elekaka ana mbodoki ya mboka oyo oyebi deya wamona poto akala. Informe bana nanga balaka. Mais nayebi wamona poto akala, mais mbongo elekaka ye. Timba, donc timba ana ana eloko te oyo akoya oyo asali boye. Non, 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 ana moto aleki te. Toa na poto, papa, toa na lemba te. Tosola na clair, bato baolanda biso. Bon, ye asali nini ye? Atiomema musicien Afrique du Sud. Papa, oyebi nga ntango nasali orchestre nanga Terra Nova 10e bataillon, nakenda déjà Afrique du Sud, ya na maison mère. Okenda yo moko mena bamusicien? Ye aza na maison mère, ya tokende mikolo makambo ya osala, ngai si nasalasalasala yango déjà na oyo ngai naosala na asali te. Donc ye fo aya adiembela, andolela mpo baya babetise mpe koto. Me ngai sikoyo nalela te. Aigle atali avanda bijo ya artiste musicien, aza invité na nga, petit na nga, aya na beta. Ye fo alelalela, aya na sa podium abandi olela te. Ngai sikoyo nalelaka te. Jessica Mata, lelo mpena tomeka na kosilisa na mama mpo ngai na kotunaka lisusu baquestion yango te. Oza mwana Wenge BCBG, baartiste ba ebele babimi BCBG, maison mère, tout ça, mais guerre ya yo na Miel euta pourquoi? Esengaka ke ocalcule kaka Miel to? Nga na calcule ndeni ya akutanga na musique, ya akutanga déjà na musicien ya Wenge. C'est-à-dire, c'est un musicien très très impoli, voilà. Il m'a manqué du respect. Jour moko, voilà, non, je me suis dit, bon, c'est quelqu'un que je dois régler. Un esprit à bien. Comprendre? Attends, on a un musicien BCBG, il y a un idiofa. Et à Pembe. Eza pembe. Pembe yango omoni nga na ngambo na ya na omoni pembe ngambo na ya na pembe. Lelo ekoma universel. Normalement bato ebele to baloba pembe, il faut bafuta ba dixième, un dixième, mais il faut ezalaka universel, comprendre? Nga ntango na mise ya musicien te, kutu masolo na ye, donc voilà quoi. Masolo na ye totia kuna kaka ndenge olobi. Lelo album ezoya, olobi lala dans Passanor dans quelques semaines. Voilà. Tozozwa déjà générique Niangara, si je me trompe pas. Mais est ce que bilengi oyo toyoka na chanson Code Moral na album oyo ezoya, est ce que toyoka yango Te. lisusu? Bato baosepela. Nasengi bato badefisanga kaka matoi na bango, nazongisela bango avec intérêt ya bonne musique. Bato baosepela, jeu eza kitoko. Bato vraiment baovanda, ah te, jo mpena mwana papa chéri, leki ya aigle. Nabeti, nabeti. Et puis album na nga ndenge eza wana, Passe en Or, kanga mama na biso lelo, Passe en Or, c'est-à-dire eyaka na lipasa moko, formule 7, do ebeta tous les albums ebimi mikolo. Ata tokende na biso, ata tokende na biso bien, il faut créer ba problème. Ata tokende bien. Ngam nalobi, c'est mon Ata tozokende bien. Oh. Nabi eza album na nga, nayebi makambo nasali, eza na lipasa te. Ata tokende na biso bien. Sur le plan ouverture, sur le plan thématique, sur le plan ya nuance ya nzembo, ya calcul ya chant, ya banzembo, na frappe dur. Donc lipasa na ye obundaka na formule 7. Mo album to eleki wana na obeta yango tu. Ngam na oyebisa yo. Jessica Mata. Ngam na oyebisa. Grâce pour la Banque de France. Album ebima tout à l'heure, pas son ebima. Ata tobandi na biso bien, il faut luka kaka baalbum nyonso eleki. Me nazoyebisa yo. Donc l'heure oloba bongo, excuse ngai. Nakoganye bango tout et puis napesi bango rendez-vous na baffle et puis jour ebima, bake bayoka, bakomprendre te jo mpe nasali ndenge aloba ye. Tout ça, tout ça là, moi j'ai moi moke. L'heure ozoloba déjà que à part formule 7, donc otie Héritier Wata na kati. Oh, mutu na nga Goga, napesi ye mbote. Goga ayebaki. Te, komeka oswani yango te. Te, oh, yoka, yoka, pasa noreya, pasa noreya na coince, na coince. Ah, mutu na nga bon, nakende osala album po album ya Goga eganye nga. Même Goga so asala album na ye, aolinga te album na ngai eganye ya ye ya pembe. Na mama oyo ozosenga bato bapesa l'air album ekobima, est ce que litoyo wana otiaki yango mpo okata dynastie? Te. Nasi soki dynastie, okoloba mambo ozoloba te. Nayebisa. Avant nano oloba mambo, est ce que Album na ngai ekobeta yango. Oh, ye bato ebele bamotraite comédien, tout ça. Nalobi. Nga nakomisaka mambo. Nalobi, lui de finesse akufaka bongo, bayebisa bato kazobela, bato bazoloka sa comédie. Mais je te dis que c'est du lourd. Passe en Or, c'est du lourd, frère, c'est du lourd. Bastyle nini eza na kati? Eza banzembo te. Nzembo evandi kaka nde nzembo moko chansonnette, bakatikati nde nzembo asele te. Oh, ebi na album. Ondie nini? Ekozango te lokwa nde album moko asele yo ondire te, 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 te. Oza problème na Sele yo? Chante na bete pembe, eza album ya chante. Na ndenge pembe mpe wana problème na Sele yo? On eza, nayebisi yo ke eza baalbum te, basangisi sangisi oyo nde album ya Sele yo. Oza na problème na Eza Sele yo? Pembe nalobi. Mais ke tosisa pembe bango, oza na problème na Sele yo? Nayebisi yo ke eza album, eza album ya animateur te, ya chanteur. Ntango naoloba, natangeli yo kombo, ozoyoka te. Eza baalbum te ya bibambabamba nde mama tongelanga, ondire maputa mo bazosangisa. Wana veno ya Wenge, epesa ye mwa respect wana, azomérite yango. Nabi album na ngai eza loba genre lokwa baalbum na ye te. Nga eza mpena album mpena ke moto atie album, atie album yango, jo ayembi ya te lokwa jo moko aodébrie koyemba animateur te. Yango nayebi soki album na nga kozwa yango te lokola album asele yo, voilà. Yango difozo osikisa mabolo. Osisa mama oloba kwa nayebi te wana problème na selo. Eza pembe. Mais oyebi bana Wenge ebele, ozokende na bango fort. Nga na pena mwana Wenge, Wenge pena ya esprit ndenga. Oyebi te? Na ndenge ozokende wana. Na ndenge ozokende wana. Te, nga nayebi so eza bapembe. Eh, nayebi so makambo album na nga. Omoni mare moko so oteka ndunda na ye, ayebisa bato ke ndunda oyo namemi na moto eza ya bien, mapa ya bien, kwanga oyo eza ya bien. Siko nga naoloba ya nga album na ngai. Et puis ntango naoyebisa oke, ntango naoloba natie mai na monoko te kobeta baalbum tout. Après namemi yo na dimension ke kozwa yango te lokola album moko boye ya kizobazoba te. Eza disque. Eza disque. Eza mpe na album. Pesa biso eloko moko, pesa biso eloko moko esala biso bien, esala biso plaisir, tosala no plaisir na maboke kopesa globe terrestre, tosala plaisir na epesa biso eloko moko ya bien. Nga balinga des fois basilisi nga lolendo nyonso, nasambwe nde kosambwa. Victor asakani na molimo na ngai yo. Oh. Nasalaka baflash. Baflash. Mais ça va, oyembaka bien. Nga na chanteur. Oyembaka bien. Nga na mpenza chanteur. Nga mpena ndima mutu mpena pa pamba te. Nga na mpenza chanteur. Naza sur esali plaisir na Junior Ndambi, arme lourde, Doudou Jene Jene FL, homme spirituel. Nayebi te banews, bainformation ya groupe et puis ya yo moko. Donc faut totika otala déjà heure tokomi, heure tozwi yo. Le 14, le 15 toza na Portugal. Ah. Le 14, le 15 toza na Portugal, toza na festival rumba. Na nani? Nabi le 14, le 15. Yango natuna banani. Naza na Portugal. Yo moko to? Naza na festival rumba. Yo Wana ya moko? Programme napesi nano. Mais na juin toza wana na Paris avec tout mon groupe. Voilà, comprendre yango. Tika bo. Kasi ya pembe ti. Na groupe? Osebisi napesi programme na Ah. programme na nga yango wana. Oui, mambo oloba etikala. Le 14 na le 15 toza na Portugal na festival rumba. Je monte l'affiche, voilà. Donc le na juin toza wana Paris avec tout mon groupe, présenter groupe na ngai. Mignon Abraham. Ndenge Paris gosiko. Ozonourrir bana bato, balongwa bato. Eza nga azoyebi biso programme na nga. Yango wana napesi yo ti. Donc tozela badate wana olobi. Ozwanga jo moko boye abandi musique kaka lelo. Te, obanda te. Musique. Herve, zwanga bien, zwanga pena bien. Nga ntango na oyemba, nga ntango na oyemba, bamusicien ebele non bakomi musicien te. Moi j'ai fait 17 ans avec Papa Chéri. Obandi mpe oyemba mpe bakala te. Yango nalobi te, nga asali 17 ans na Papa Chéri. Tolongola no ndambo ya date. Oyo bayaki nsima na Obanda biso. na robina na 17 ans. Non, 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 nga aza chanteur, nga aza natikala kozala danseur te, comprendre? Natikala kozala danseur te. Première apparition na nga na Wenge BCBG ezala nde na nzembo ya Jean Tamisi, nayemba te, nabinaka. Ah d'accord. Mais nazalaki Comme déjà- figurant quoi. Nazalaki musicien chanteur, donc Ah, voilà. d'accord. Et lelo éclaircir yango vraiment. Voilà, comprendre. voilà. Wana eza qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Yango moni ekendaka bongo. Bo tosungaka bango, eza problème te. Po Michael Jackson toyebaki kaka na usube usube, comprendre? Bapile ezali mambo ya danse, comprendre? Donc alors pour te rappeler, ntango nga na musicien, bato ebele baye bamusicien te. Donc so na mi naosala likambo na nga tel, nga nde nayebi pourquoi naosala yango. Oswana na Abraham te. Ah. Biso moto oyema bazadio bafrançais, ok, kalombo nalali te, dima trompesa mindinda makolango maliri depuis Zulu alideni wade malheureux ngam nayemba mon cœur bat, l'amour coule dans mes veines, l'amour est parfois nuisible, l'amitié profitable. Ngati sikoyo so na mi naosala likambo na nga te, naosala yango. Obangani ke obangani makambo na bino ya basold out na bani. Basoldat na ndeni? Ya basold out, bato bakoya to bakoya te, nga ata 10 personnes baye, suffit. Toyaki, tobeti. Ntango namona mpe stade de Martyr ebeta, bato misusu mpe batondisaki yango te, me batemi bayemba. Bato mosusu neti banani? Baartiste ya mboka. Baartiste na biso ya mboka, Stade de Martyr ebeta, Wata asalaki yango plein te, atelemaki, ayembaki, mese de chanter. Ebetaki, vie Wazeko ayaki, abeta, ebinaki. Baoyo bayaki batali artiste na bango, batisi musique, bakenda. Donc ndenge na obeta musique nanga na format wana, bato baya, c'est bon. Batondi te, nabetaki musique pembe yango wana. Donc na juin tozali awa pembe. Artiste, totali komona na bastory ya quelques jours ah, Fally Ipupa auti kopublier Adidas Arena ya monstre. Bon, yo mikolo mpena yo moko olobi omibenga général gouverneur. Gouverneur ya bawarrior. Menga. Donc ozalaka na ye, mais est ce que présence na ye ozala na kati wana to? Omoni, Kongola akokaka komona Kongola apesa motu force te. Soki Aigle apesi vie na ye Félix Wazekwa force, azwi affiche na ye, abambi. Nga ntango nazobamba affiche ya concert ya yo Arena, na baaffiche to ya Aigle na bapage na nga, babenganga yuma, babenganga porte parole, babenganga boye, ya problème te, na ndima yango. Sikoyo c'est juste, il faut donner juste la force na moninga, olakisa ye ke tozali, toza na yo, c'est ça. Apublier wana, donc tous les warriors, les amoureux de la bonne musique, les cultivés, rendez-vous eza le 14 décembre. Wapi? Na Adidas Arena, mpo na vie na biso Monstre d'Amour. Monstre d'Amour. Donc ntango atie wana programme ya monstre, ngai ayebi te mpona betaka na cultura te soki Aigle akozala ou pas. Mais Aigle soki atie, keba mpe na musique afourni mpe akobimela ye na podium. Abimela Eglise Marie te na podium. Voilà. Donc nini ezangi mpe abimela mpe monstre na wapi? Na podium. Mais lelo tozomona bato ebele oyo Aigle apesi visa, bambutu mbutu ekoti. Banani? Tociter bano te, topesa bato mosusu bagaz te. Tozotala na bainternet, bato ebele, mbutu mbutu ekoti. Et par rapport na yo, toloba nini? Lobi mpe peut-être oyoka yo mpo koma. Mais nga naza na Aigle avant bato wana tu ozoloba wana. Oyebi, nga naza na Aigle avant tous les musiciens bayebana na Aigle. Donc nga na bango toza cachette moko te. Moto na moto aza na relation na ye ndenge nini ayebanela na Aigle. Ozo comprendre, nga na mpenza leki ya yaya, bakabola. Bapanza infiltré te quoi. Te, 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 bapanza ya famille te. Biso nde, biso nde, biso nde, biso nde ba vrai vrai. Jour wana bozela yango te, mpo zéro bakozwa yango mpena zéro. Donc c'est-à-dire neti makambo wana bapesaki visa, basali mbutu mbutu, nga akota yango te. Motu na moto ayebi ndenge na ye azotambola nzela na ye, place awuti na place aokende. Biso totala kaka na miso. Biso toza nga naosala boulot na nga, naza toujours na grand frère na nga Aigle en bonne relation, donc c'est bon. Donc c'est bon. Question moko ya suka et puis na otika yo mot de la fin, otika bato na ndenge ezalaka. Nauti olanda na émission moko bouti okokota Miel de Son. Tozonga nao lisusu mwa moke na Miel de Son, mpo question euti oya outi kokokota ye apparemment par rapport ya badi na ye que Werrason apesaki lumière, bapesaki chargeur te. Ah, mais epa Héritier Watanabe étant que Wenge. Omoni sikoyo motema mabe, bato sikoyo bongo nde babenga Wenge esprit wana ezalaki motema mabe. Ozokompa, babenga yango jalousie. Soki grand frère vie oyo Ravenson azwi mwinda, apesi petit na ye Wata, apesi nanu Wata, ye mpe akende kolela, asala boulot, atravaille comme Wata l'a fait. Il a travaillé pour que baya kopesa ye mwinda wana. Ocomprend ya otuna charge ndeni ti mwinda wana epela na comprendre te ke epelaki na charge ti mwinda wana epela na ntango mosusu babimisa ngo na moi boye, batie kaka na moi moko ebandi nango opela. Donc ye mpe asala effort, bapesa ata ti jamais tata bapile. Yo sala no effort ya yo nanu, yo kaka makambo ya bato epuis oyo balobi na yo, oyo makambo na biso ya maison mais na koti yango. Eh oui, papa, maman, kokoma mokolo lopango ekomi possible mpe facile. Cité Mael Saphir 2 ayeli biso baoffre ya sika mpe ya sur mesure. Ya liboso, somba lopango ya 20 sur 20 na 1600 $ mpe futa yango en deux tranches selon makoki na yo. Ya mibale, na 2500 $, ozwi lopango ya 20 sur 20 mpe batongeli yo ndako mpo na mise en valeur ya parcelle na yo. Esengo to esengo te, Cité Mael 2. 2 ezwami na commune ya Nsele à 20 minutes ya aéroport ya Ndjili, juste derrière les camps CETA. Pour tout contact, bobenga biso na plus 1 701 590 22 33, na plus 243 81 77 19 377 to mpe na plus 243 81 073 73 56. Na Mael Saphir 2, ndoto ezolata nzoto.